Kutu mikolo osango ebimi mabe, information moya mabe babi ke Caporech akomi koke gembela na succès Fally Ipupa. À chaque fois so Fally aza wapi, yo olandi na nsima. Oluka succès koluka ba maso de ba bimisa masolo. Bon, omoni kolanda no ba bilobela ba. Hein? C'est bien de gembela na Fally, voilà. Pourquoi pas faire Gola? Kwame te na miso mpe nakodiembela nanga fere pourquoi na fere ana bapreuve na ebele ocomprendre ebongo yo nana odiembela loyebi ke makambo eza misike nakodiembela nanga papa nyoka longo ebongo yo nani akodiembela yo Hi, this is Natalie Makoma et suivez toujours www.congopromotv5.com avec Raph Ngindo, the big boss. Surtout, surtout na Raph Ngindo oyo aza na mopanzi wana vraiment ya États-Unis mboka ba exaucé mboka ba gladi Raph Ngindu moto akangi États-Unis taka États-Unis numéro 1 tokende na bango na système ya ba militaire 001 quoi nyonso ebanda awa internet awa facebook awa google awa donc raf ngindu le plaisanteur la force qui attire congo promo bongo bokotosa na force militaire na congo promo bongo ka nde loba ewata donc mais mpo na sikoyo basisi tout bandimi. Moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Raf Ngindo, Congo Promo Nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Merci na Congo Promo TV pour tout au nom de Jésus. Avec Raf Ngindo, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo Nde. Congo Promo TV 5.com. Sans oublier son excellence Raf Ngindu. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Raf Ngindu, Congo Promo. Congo Promo kitokos neti na film. Ouais, ouais. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka. Parce que tozalaka na Boston wana Raf. Congo Promo. Monde entier international. So, Congo Promo, numéro 1, ba, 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 site. Bonjour tous chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission qui vous aimez beaucoup, Babango avec Yves, Ipan, tous. La foi de Dieu, directeur des efforts, la figure de la série continue toujours dans votre site que vous aimez beaucoup, Congo Promo TV, avec les boss américains, Raph Ngindu et Boss Bosson. Merci à toi, Rais Kang, le support pour cameraman de Vaillant, Raël, Yamakasi, Katamboka, Oyo, et directement, dans un moment de Ronanga, Kati, Junior Afula Wendo, Babikala mingi te, toko savourer liboke. Na disque na biso oyo tozobenga mikolo oyo Boa Mabe avec papa Google Monsieur moko bien tala kaka yo Félix Wazekwa na bosani yo te le vieux Molopwe Jackie JDT moto Kibala le roi marquis tozozela acteur principal ekesala plaisir na bandeko tout basepelaka aussi na Gino Caporej commandant de bord parce que toyoka déjà bongama esali plaisir na bandeko tout. Donc je tiens à vous signaler que toza déjà na ye pour que tobeta masolo bongama et aussi to Fally Ipupa et koto kuna bandeko mosusu mpe balongwa mpa Gino Caporej bazopelisa mbabola na moto. Et puis tobeta masolo papa chéri na bandeko tout boyebi kaka par rapport ya makambo moko wana ezokende. Donc na bosani te papa na Badile Idiomi Costa Akula ya pembe ya Mbechol na kati ya Londres wana tokozala bientôt na Kinshasa. Et na bosani te héritier Omokende, le garçon le plus précis de Bruxelles, le gouverneur de tous les, hein, Bruxellois quoi. En tout cas merci na yo, na bosani te Kaba Kaba Muchikuna na kati ya Switzerland, champion de Genève. Merci à trop Alex Mwini, Paul Evio, Jazota Labiso, Chips Kabengele de la C célèbre et sans oublier Paola London Schengen, la baronne, maman, la prince et princesse. En tout cas merci na Pangi de moi Kati Harmonica Akase, c'est un parfait monté ma dodo soit de Lili Kolo et Lili Nzakomba l'image de Dieu et na bosani yo te Mabisi Kiako papa social et sans oublier le président Claude Nomasi à Jazota Labiso depuis Londres. Bonjour Caporej, commandant de bord. Bonjour Yves Pam, célèbre journaliste de Congo Promo, Masolo, chief. Voilà. Ah! Biso bato pamba tolingaka solo na soka ba simple bato et santé eza ndenge nini. Et puis déjà commandant de bord autobwaka déjà eloko c'est déjà part ya kosakana te. Côté banando en tout cas na peso félicitations et puis merci na toi parce que nayoki libanga na ngai evandi et le boss Raf Ngindu mpe azwi ya ye et puis tozwi mabanga bato tu. Alors déjà na bandeko baotala biso oyebisa bango nini par rapport ya disque na biso tobimaka na mingi te totobi yango disque te tobenga yango single. Ouais, merci d'abord pour le compliment. Biso moni mosala oyo tosala ya vraiment pasi. Soki eloko ebimi na miso ya bato ekomaka ndenge mosusu na ndenge oyo biso moko toyokela yango na bastudio na barep eto eto. Donc merci nayoka te na bato nyonso oyo baaccepte bandimi générique na biso nsima mama mongala. Jusque là évolution nango ezokende bien, toza même pas na un mois, tozaka na une semaine et quelques jours banda tosala ye lancement nango. Donc tobe yango single parce eza ya production ya label Gino Music Pro. En fait eza neti toza na deux singles, toza na nsima mama mongala et puis toza na bongama. Alors obimisi na nsima mama mongala, bongama mpe esila nango esili, donc esilaki au même temps que nsima mama mongala mpo tonosala yango ensemble. Mais tolingi kaka totya yango ensemble esali bange bato mosusu baba maxi single. Non, tozoka single ya liboso tobimisi eza nsima mama mongala, tosala promotion yango ti totala peut-être dans un mois tieli bango sikoyo bongama ya nzembo, tieli bango sikoyo nzembo ya bongo. Après wana naobima lisusu nde nalala deya motu ekomoswa nga na bamas bas lumpa ya ya sali place azali ye moto asalelanga mosala na bongama wana, boyoka suka na beat. Donc ebimisa bino bien, tozobule déjà prochain beat ezala ndenge nini. Donc motu ezotourne. Voilà, chaque fois tokoma omona okoma olinga kofamiliariser na baartiste mosusu ya libanda ke oyo bino moko bima na BCBG. Dernièrement nazali na répétition oyo namona Fabregas aya, après tomoi obimisi batitre babongama nsima mama mongala ye kuna aloba oyo toyebi. Donc nayebi te nini ezosalaka lelo Fabregas asangana na Gino Caporesh. Tongi tocomprendre idéologie yango par rapport ya makambo nde ezokende. Ouais, eza ke Gino aza moto ya barancune te, naza conflictuel te, yamba nasola bien na bato oyo baza sympa na ngai. Je respecte les gens qui me respectent. Donc Fabregas aza frère, toyebani lelo te, nga mwana Lemba, epuis ye mpe aza mpe mwana bakote wana Matete, tokobeta mpe na bamatete, donc toyebani, tu vois. Et puis travaillaka na baleni leni, atravaillaka na sœur nanga Trivia, donc tozala mwa batruc en commun, des amis en commun. Donc ezosalaka tozala bien. Nga mpe nasepelaka mosala na ye, nasepelaka na banzembo na ye, et puis voilà, donc c'est la famille. Voilà, c'est la famille, donc c'est le plaisir na, na Kaba Kaba Ngutiko na les champions na kata Switzerland, mokonzi ya kata Genève, voilà. Alors tu ne caporesh, tu nous as une idée par rapport à Maramboni. Si maman mongala, voilà. Bongama eza générique eza pe nzembo. Te, bongama eza eza nzembo. Voilà. Générique nde si maman mongala. Ah voilà. Vous comprenez donc toute la différence. C'est-à-dire ezo emboyer bato mike po bato bamesana mingi. Moto asali maxi single. Bongama eza na deux titres, bongama na nsima mama mongala. Mais nga sikoyo nasali deux singles. Voilà. Oyo ya liboso mbala liboso ezala na musique congolaise. Deux singles. Donc oyo ya liboso ezali nsima mama mongala générique. Ya mibale dans quelques jours ebima ezali bongama, ezali nzembo. Voilà. Ah ok. Et na kati ya bongama message phare eza nini oyo bato bako retenir? Parce que ntango deja okende na biso na générique bongama et nsima mama mongala, bandeko baomona déjà faux baobule makambo oyo ezosalaka mokili ebeba, kobebisa bana ndenge bato mosusu bauta kobeta masolo awa. Bongama na tia soki sala nasala boye nsima ya mama mongala, explike biso no nsima mama mongala, parce que bandeko bauta biso na chaque internaute bacomprendre d'abord elakisi nini pour que babanda kobina yango, bakobina yango na ndenge wana, bakobanga kobina yango nanu. Non, bazobina na bango, bazobina na bango, bazobina. Non, mais eza simple, omoni bato nde sikoyo bazo bazo kocalcule na ndenge na bango. Omoni biso bongamba ya plutôt nsima ma mongala na biso ya quartier, tobandaki kozala na baproblème ya baplace ya korepete. Korepete place mo babengani bino, bosala boye, babengani bino. Alors eyaki na mare moko ayaki vraiment gentil, et puis mare wana nsima ndako na bango ezalaki mwa monene, ezalaki na espace, et puis mare wana ayaki na volonté aotikela biso place to répéter. Bamakelele na biso, bambri, babitumba, bakoswana, mare wana azalaki na azobengana biso te. Yango wana te tema nabetelaka baartiste nanga masolo. Nde animateur na nga mwa bino po esikuti wana mpe tokobule mpe nsima mwa mongala wana tocréera mpe mwa eloko moko esala kaka na ndenge moko boye ya reconnaissance kaka bino pas de problème bacréer cri donc bacréer cri totalaki ebalani yango nsima mwa mongala donc eza geste eza nini message ya gratitude parce que baloba bamisie babenga nalongoli kaka eloko wana tozala oyo balobaki toza benga bakomprendre babenga te. Ozomona biso bapolonie to toza baekolo nini oyo olingi okosa biso dino nsima ya bamama mongala melinga okende yango ndenge wana nsima ya bamama mongala eza monene atika biso me okumisi yango na mama solo moko nsima mama mongala ebakata sikoyo tocomprendre te lingala eza mabe to eza monene eza na bord moko ndire te mais efale okende yango na ndenge moko be bato bacomprendre be nsima mama mongala ebakata na ndenge yo omemi yango nsima mama donc omemi yango ndenge nini nsima ya mama mongala ebakata par rapport ya makambo yango nde ezokende na lingala yango tocomprendre yango bien te olingo explike biso nini? Eza simple, ezali nsima ya bamama mongala ebakata, lopango aza monene, c'est-à-dire toza répéter à l'aise. Mare yango mpe aza kobengana biso ti gentil oyo wapi. Donc bana bosala mosala bike, bana baluka vie olu, tozala baculinaire, tozala bavoleur, tozosala mosala ya miziki. Donc nsima mama mongala ebakata, donc eza kaka oreconnaitre kaka nsima lupango wana tono répété. Mare oka mama mongala. Mais yo nomona te na quartier ngo mare ma motetela ma bazalaka te wana azalaki mongala, le maire wana aye mpena mongala epe ayaki na malewa na ye, azolamba babiloko na ye. Donc nakeli ya pa mama mongala ezalaki bongo. Maintenant sikoyo natengama e nabongama plutôt, nabongama message phare eza nini na kati kuna? Bongama eza bolingo kaka, bolingo, bolingo. Tozokumisa sere moko boye, tobikeki tonton mo alobi ke non, kitoko ya chéri na ye eleki kamunda eza kwanga, comprendre barali partout akende te, c'est-à-dire bato bakeno bamasani bakende bakendani place akende osala babilingalinga ye soka biso bamasani te barali wana okende te sia kitoko ya chéri na ye eleki ngombe batya miliki. Donc sika na beauté azosatisfaire ye. Donc bongama toke bongo soki eza na suka na rythme ezodenda ya kapoke genre ayemba mais oyo endenda ya mpe na danse nango. Tokoyoka kama dimi te sa plaisir na bandeko batala biso avant goût déjà parce que papa na Bwadila Ediol mais azozela déjà. Ye aza na bongama ti papa na papa na Bradley Diomi, yo eza na bongama, yo eza papa bongama, donc calme. Mais tokoyoka mama déjà ça plaisir na bachims Kabengele et na bagéri Mokulu sommet du Canada motema esi la patronne, la force de réseau rapide. Na journal lelo lai nakogene kitoko ya chéri eleki kamunene na kwanga parali partout sie nakokende te tubeleza chéri eleki ngombe batya miliki lumière moi na yampula snel mélange nango nde esala te mamikaino na jure lelo lai nakobala yo zala nanga moko kotonda yanga na chéri ale bongama na banda bongama na beta. Obeta nini? Bongama na fanda, bongama tobeta bale. Obeta na chéri no bale? Tobeta bale. Baterrain nini? Baterrain kaka pale, mwa terrain mwa mike ya bapoto mike kaka mwa pelouse banene wana. Na Koffi Olomide eza komata se komata na générique akoki déjà ovandisi le grand Mopao et puis kala mingi te le 14 awa ozala na Saint James Road. Alors bandeko baotala biso baretenir nini par rapport ya relation na? Parce que toyebi ke na bavie mosusu obebana na bango, na mamasa mosusu obebana. Maintenant Mopao, bato oyo babangaka ye nanu kosolola na ye, même kozala même na relation na Koffi Olomide, mais yo ovandisi na Koffi Olomide, explique biso nanu kotana to comprendre. Bon Yves, nga nabebana na motu te. Nga peut-être parmi bamusicien oyo barespectaka baninga, ocomprendre. Nga naza te nde naa boye mpo nazwa succès fo na banoleka na manke motu, non. Nga JB mbala na mbala. Non, non, na manka JB te. Tobandaki komankane na Mignon Abraham. Oreconnaître yango? Oui, parce que ye abanda olinga papa chéri akomisa enfant chéri. Nga nde naalaki ntango nga avant nalonga, comprendre. Et puis mpe mwana mai aza koprépare Bord na ye déjà atimba, ocomprendre? Abanda oprépare deya bord na ye te na mpe fala kwanzaka ndenge akapo po histoire ya bord na ye ekendaka. Lelo mpe abimisi plan na ye, ocomprendre? Mais lelo mwana mai alongo na ye nga na ntina nini onga naloba mabe biso? Non. Bobongisi déjà na mwana mai? Te, mwana mai upo amela te. Wa mne nayeki bato baokanisaki nga na otake BCBG. Non, BCBG ya palais, place touta, place esala biso, donc tomela bibero kuna. Obiki nango mosepela mpona okomo reconnaître papa chéri ke aza papa na yo, malgré obwaki na générique. Toyoki premier fils de papa chéri moto pamba, oyebi esali plaisir. Falobanda nde na bord oyo, falobanda nde na plan oyo. Nayebi ndenge nabanda ngo, me na ndota na mayele nango soki ozomarke. Moni, non te, nayoki to expliquer yo. Nga na attaquer vie te, eza trop fort, ocomprendre? Na attaquer vie te. Tobandaki nde koataka nde na mwana mai, mwana mai kote kuna, nga kote oyo libanda. Lelo mwana mai akomi nde libanda, c'est bon. Otiki otake? Naza na, donc eloko eza te okutu nga na kosimba. Mais quand même oyoki mwa disque ne, oyoki chanson déjà, esali? Oui, aforce ndenge ya promo, c'est bon. Eza nango mabe te, aza bon artiste, ocomprendre? Aliaka alino mosalo eza pasi, donc nde toa libanda kishege oyo eza pasi. Aliaka alino, tokenda kaka. Voilà. Et maintenant lelo bato bazelaka ti jusqu'à ce que oketika DVD, image, audio epai ya grand na yo papa chéri moto. Te, na jusque là ozokenda? Kala mingi te na osignale bino na ndenge bapaparazzi tosala yango. Biso tobi toya na bacaméra direct via mono moza, tosala systématique moko boye. Nga tuna ngo chaque fois: est ce que oza sire okutana na papa chéri, akoyamba yo na badire oyo olobaka ebele mpona BCB? Te, naloba nanga mabe te. Tobandaki koatakane na mwana mai na orepeta ngo, aza père na ngai, donc ayebi ke ti pecho wana bundaka, azobundela BCBG, comprendre? Na batrahison oyo osala? Même pas. Quelle trahison tosali? Okenda pa l'autre là. L'autre là onene. Mais Koffi Olomide, tobeta masolo yango malgré eza lisolo ya mwa kala. Oza na BCBG, oyebi ke basololaka te, ji basololaka te na Koffi Olomide, mais yo beta tour na kulu dimba, batimbela yo mpe masolo yango kepesa nango, mais babwakela bajeton likolo ya podium, batikela petit wana lokola bosaka bien, totikeli nano tobomele mwa moto azalazala wana. Mais osala une année basolisaka yo te, osenga pardon, bayokelaka yo te, barépondaka yo te na badingo ya koloba nsima. Okosenga papa chéri pardon te? Voilà, mamakala. Tenabi, okosenga papa chéri pardon te? Nasenga leya vi nanga besuvala père, ozo comprendre? Ye alingi mpena pardon, alingi mpena pardon papa na nga, mpo fukami liboso ne esali bien. De bible infection, bafukamela bato, bafukamela Nzambe te. Aza père, aza père na ngai. Peut-être soki ezali bato bazwa memele bainterprétation mabe ke peut-être osola na ndenge moko te, ezali kaka juste ngai na mona mai, ezali entre nous, ezali kutu makambo avie te. Mais mpo na makambo ya rancune, soki vie na grand mopao, ngai nakokota ngo te, ocomprendre? Ngai respecta bavie to, eza kaka mpona Koffi Olomide te vie na ngai, non. Bavie Nyoka Longo, nani susu, nani susu aza mokolo na nga, bavie Redi, bato tout. Na baJDT. Voilà, olokwe. Bafere ekola mpe bavie na oti. Mofere nayebi te, so nayebi na age ne bien te, comprendre? Nayebi na age ne bien te, mais mulopwe JDT nayebi ka afe nanga, ocomprendre? Et puis voilà, nga na respecte ezala bamaster, ocomprendre? Est ce que yo so monanga mpena naleki na TV ou bien nakomi otinda bapeti nanga mikolo, namoni neti Fabregas aza na succès, natengama nayebi no tuboleka ngo balofinga ye, nga asala yango te. Eza balacoste, ezala basele yo, non, nafinga ata master moko te, ocomprendre? Donc nga na bongo ranki na vie, vie nanga JB na vie nanga Kofi, nakokota parce que jour boabongisa botenga mapetien poli, ocomprendre? Et problème oyo mpe ezala nao nini? Parce que ozalaka, ozalaka meme na BCBG, eza problème nini? Papa chéri même ayemba Koffi Olomide, Koffi Olomide abwaka ye, ayemba ye, parce que yo ntango ozalaka wana mpe oyoka mwa baranki nango mamikemike uta nao nde tocomprendre ndenge. Sérieux, nayebi te. Mwa baprêtre banzoko bayebani, mama banzoko tozaka fourmi talaka. Voilà, ça c'est bien. Alors lelo toyo remarque susu relation ezokoba kaka na bato ya libanda, caporage Fally Ipupa, toyokobwaki libanga. Et puis okomi koannonce bango déjà na TV. Papa chéri ozobetela ngo c'était trop te. Te ya sete tokobeta deja tobetaki mpe ya papa chéri non nazokende mpe sikoyo moko moko. Moni sikoyo namoni ke bato ya mokili nde balukelaka nga problème. Libanga ya papa chéri ozolobela ngo to te. Te yo nde ozolinga ose racheter na makambo be yo osala yango ozolingaka tolobela masolo te ozongela na suka veut dire que ozongela na suka mais tobetana ya Fally Ipupa okomo réclamer déjà mwa ba quelque chose ya mabanga na yo nakoki jour wana otalaki nataki yo na émission moko quelque part nayokobi le vieux mopao na oyo azwa mbongo libanga na ngai libanga liboso oréclame mpe so ya Fally Ipupa papa chéri oréclame te oréclame mabanga obwaki bango bino oyo azwa lare na ngai na bapale pe papa chéri obeta lisolo te okozwa mbongo na pale poani te moni vie na ngai Koffi Olomide torigola mwa trop. Moi trop, c'est une façon de rigoler. Tu vois. À la vie, on a la vie, la grand prêtre. Comprendre? Ah, la musique à Congo, c'est-à-dire, pour bato ba ndima yo pe faut ndima bato grand ou petit. Comprendre? So yo ndima bato te, yo ozalaka danger, mais parfois danger mpe bato bamona yango te. Yo moko kaka moto omona danger na yo mabe. Donc, moi je respecte toi Koffi Olomide, toi Fally, je respecte. Je respecte encore plus fort mon vieux JB Mpiana ye nde moto asalaki ndenge Fally toyebanani avant nakotoka JB. Écoute, mikolo osango ebimi mabe information moya mabe babi ke Caporech akomi koke gembela na succès Fally Ipupa. À chaque fois so Fally aza wapi, yo olandi na nsima oluka succès koluka bamasa oyo deya babimisa masolo. Bon, omoni kolanda no babilobelaka c'est bien odiembeli na Fally po aza Fally. Pourquoi pas Ferre Gola? Kwameya te na miso mpe nakodiembela nanga Ferre po aza Ferre ana bapreuve na ye ebele ocomprendre ebongo yo nana odiembela. Moyebi ke makambo eza misike. Nakodiembela nanga papa Nyoka Longo ebongo yo nani akodiembela yo? Ebele question mikolo na otunaka soki moto aotiaka kitete odiembela ebongo yo nani odiembela. Yango eboti masolo na Héritier Watanabe parce que bayebi nde okomotiaka koto kuna lelo okomozwa bareplike ya makasi ka epai ya mwana oyo abotama epai na yo. Mathieu nga bisi nde nsima mama mongala nde bato batyango ka yo okomolandela masolo na bango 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 bakomo replike. Toza bato to baimete totalaka bavideo nasali bémission oyo provoke nasali émission te nabandi nde kosala bémission par rapport à nasali nde video na Fally epesiki mpe kipeleke. Oui, toloba mwa mosusu tovoile la face te ebima lokwa nga na otya bato moka te bato wana nde batie video ya nga na Fally ka et puis batie ka na maa mongala bayoki mpena keke ntukuso eyali mwana mayo ya niati mpena sebene bato bandimi yango epesiki peleke. Video bosali na Fally bolobi nini po etuta bato mosusu oyo baza libanda? Te, biso tosali Fally na mongala ayoki ah nsima ya mama mongale ah binoko eloko ya je noko abi ya solo ya je ah tobeta nde ezalaka tosnapaka nde toyobe tosala mpe émission moko photo tobwakibwaki mpe nde ezala Facebook, Instagram, Twitter nde ezala je koma bongo tobandi na biso kosakana na mwana mai nsima ya mama tosakana na biso kaka tosnape ya tie kote na ye mais epesi bato bakipelekese ekomi ke jina odiembela na ndimi na odiembela ebongo yo nani akodiembela o? Ya mabe, ya mabe makasi. Alors ezosala nano ndenge nini ntango ozomona mwana na yo Francis Dibaya aosala réplique epa na ye moto ozalaki aire moko oza ne boye so tomoni Caporech, il faut tomona Francis aza wana lelo ntango ozomona baréplique moko na nkombo ya Gino Caporech eyesala no nano ndenge nini? Nabenga moto arecruta ye. Benga ye, mabe eza te. Masola mpe ndenge azwa ye. Ane na poso pale ye moto akobeta ye boluka jour boyamba ye okosote no question. Te, abeta na masolo nini mwa ndambo ya lelo après tokokota siko tosote na biso solo abeta mwa lisolo basi biso yo moto recruta ndeko na biso vanda nano mwa moke. Voilà, masolo. Oh, le bon journaliste, ouais, santé pepele, pepele, bonne année non, d'abord na bato tout bolanda biso na bamikili par-ci par-là, juste na temps, bonne année, ba bonne année. Voilà. Tolingi tozwa affirmation moko epai na yo par rapport ya ndeko na biso Francis Dibaya. Ntango ozomona lelo baréplique, baécrit, batesto, makambo ntango mosusu ezoya lelo, parce que tozwa information wana ke lelo Francis aza koattaquer boss na yo Dino Caporal, commandant de bord. Esala nano ndenge tongi avant tokotana masolo wana, bete biso nano ndenge ozwai, parce que bayo moto ozwaki. Bah oui, donc lisolo babomba yango te, yango wana masolo. Moni motu neti Francis Dibaya amuta koloba te, alela na avion, lela lokwa mwana moke. Ah, Gino, omemi nga na poto, omemi nga na avion, première fois na vie na nga na mata avion. Papa na nga na mama na nga basalelanga yango to. Gino, nayebi te na bapesa nini. Alela na avion, bato batieka: ah, problème, est ce que moto akufi na na kati avion? Na kati avion, bato batire tension: ah, wa problème, moto akufi na Congo to te? Première fois mata avion. Donc aza eloko te, aza journaliste ya mpoka. Donc na signale na place azali ke baza mayele, parce amemaka babiloko mona ndenge système. Ta lelo vi na biso Celeo Scram, ta lelo Celeo Scram na mikili pepele ya mbetelo, donc rien à voir. Ta lelo Gino Caporet, commandant de bord, en plus nsima ya mama Mongala deux fois te, rien à dire, ocomprendre, rien à dire. Nsima mama Mongala, dégâts ya kosakana te. Bino bovoyageaka te, bobetaka bandule te. Te, bo bango babeta Coupe d'Afrique yango ebandi, Coupe d'Afrique yango, Afrique matota, Coupe d'Afrique, bango baa badanger, babeta na Coupe d'Afrique. Bato batikisangani baye bino nano bobima te, ata bakongo na bobima basola. Nayebisi yo ke bato bakangama na Kisangani lokola guerre na guerre ya na mboka te. Tozala sérieux, makambo mosusu tokosaka, bato baolanda biso na batv te, okomprendre, tokosaka te. Yo soki bazwaki yo, bamemaki yo na Dubai mpo na domaine na yo ezali osukolaka bacouche bien, yo bamemaki yo osukolaka bacouche ya balifanto wana, leader azosala makambo bani, yo osukola bacouche, eza problème te. Donc Gino atika mwana na Dubai. Mais nalobi ke bazwaki yo, spécialité na yo ezali osukolaka bilamba ya balifanto bacouche, yo toke na yo mpona osukolaka no bacouche en attendant biso tosala mosala. Donc rien à voir, tolongoli deya makambo wana, donc nayebi te. Siko conseil nini opesa? Totala, c'est net moment, et puis nayebi ke bakomemela information, opesa conseil nini? Na conseil apesa ye te, parce que nabanga nga mpe nalata mpoka. Donc mikolo conseil apesa moto eza te, olukaki yango, osilisa yango, voilà. Mamotela bandeko ata. Ouais, donc nabandi nano, nabandi nano na ye moko ve na nga Marc Dedi Malamba, grande puissance, Cardozo Fashion, grande puissance. Donc na minute oyo, donc ve na nga Pokabela Apocalypse de grand matériel. Donc donc ebele ebele ebele, donc mère Janine Marie nous option, donc naleli. Voilà, ouais, ça voilà. C'est bien, donc merci Masola. Et toujours ce qu'on mena, il a yé moko caporal pour que to sauter ndenge alobaki abai fallait to sauter, to sauter na biso dossier ya Francis Dibaya, tokoti na biso dossier mosusu ya Fally Ipupa. Tozonga yango parce que baFally Ipupa baza déjà baicône ya makambo oyo oyo tozobeta lelo ya musique ya lelo. Baza déjà baicône, bato basali mosala emonani na mboka Congo, et pourquoi pas baya pa donc ba Popi JT Molopwe, baFerre Gola, bandeko ebele, baCeleo Scram, baBill Clinton, babindombe, baza bato oyo basali mosala. Bandeko ebele bayebi, basali mosala na bango ya bien, lokola baMr Google Wazekwa, bandeko nyonso mpe Junior Afula Wendo bazolanda, baFredi Frere. En tout cas plaisir à trop. Alors Caporage, toyeba na relation na yo na Fally Ipupa nini, parce que ntango ozoloba ebeti biso mwa crampe mwa moke, ntango obi boyokana, boyebana déjà avant ke yo kota BCBG, avant ke ya kota Quartier Latin, tozwa mwa raconte mwa moke par rapport ya relation wana. Non, Elmar, c'est un ami, c'est un ami d'enfance, c'est un ami, c'est un frère. Eza nango mpona lelo te, tokutanaka na biso, benganaka, tokomanaka, c'est un frère, on se respecte, tu comprends? Donc so otali na Instagram na ye, ntango aposta eloko wana, abi mon ami d'enfance, mon ami d'enfance. Donc toyebani depuis, depuis, depuis. Mais eza kaka ke non, maa Mongala na video wana epesi étincelle, ocomprendre? Epesi bato kipeleke. Ta lelo bato komi bilobaloba. Ta lelo biso toloba to te mosala après maa Mongala natiela bango bongama, et puis voilà. Nani aza na kati ya production ya makambo nyonso tosala? Non, label na nga moko, Gino Music Prod. Projet ya liboso toproduire eza nsima maa Mongala na bongama, okende ndenge wana. Donc naotravaille label na nga en collaboration, so nakotravaille neti na label ya Profit Central, toza en collaboration, totravaille, tosali projet. So na otravaille projet na F Victime, tosali projet. So na travaille na public comme studio, tosali projet. Donc voilà, to évolue ndenge wana. Parce que moni bakosi biso mpe trop. Bakosi biso trop, ba producteur mo babukana bukana na ye, producteur mo boye aventurier. Yo mo mission osamaka motu, ofuta ba CD, osali ba clip na balikonda na yo mo ba fort na yo, bato no baokabela yo, bambongo na yo bamatolo, osali boulot. Ale job moko boye ayaka bima ne ye nde moto asala yango te. Nga na kovivre lokwa un petit je sais pas comment na terme nini nakoloba wana. Moi je suis un bon homme, tu vois. Nga na moto abasambla te. So oza vrai producteur, voilà, je te respecte, vrai producteur, osali boulot. So oza na aventurier, je te dis, nayebisi bato tout oyo aventurier, na préféré nasala makambo na nga na ndenge na nga. Tala lelo oyo nsima mama mongala carton, ocomprendre? Retour mpe makambo yango ezali. Retour na neti ndeni? Côté vie, parce que bayebi ke lelo soki ekomi générique, chanson okoti na YouTube, okotisi na chaîne YouTube na yo moko, retour ya bavie mwa eloko mpe ekoti. Retour, c'est bon déjà. Une semaine kotaka obeta Gino Caporege officiel, tu vas voir, à une semaine déjà. Lelo mpenza nakozala déjà na ba 10 000 tina kokisa un mois, parce que nga asombaka te, ocomprendre? Bato mosusu toyebi je ocomprendre. Nga nayebi nanga makambo wana tu, nayebi. Donc nga nazotala ndenge ezokende, ezokende bien. Dans moins de tu as une semaine, j'ai déjà 10 000, ça me suffit mpo na nga. Na moni déjà, ah c'est bon. Donc tant tokóma na un mois, emata 2 mois, ti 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 ti. Donc ezokende molo, mais c'est bon, c'est bon. Na label na yo mpe okozwa mpe na besoin mpe ya production ya bandeko mosusu mpe okozwa mpe ke oproduire bango ndenge lelo tomoni Lacoste basali dio na ndeko na bino Babindombe. Est ce que yo mpo kozwala mpe lobi na besoin ya kozwa mpe bato mosusu na label na yo? Pourquoi pas, pourquoi pas? Ezaka question ya bamoyen na toyokana, toyokani et puis voilà, totravaille. Eza déjà label. Donc label déjà produire jean, donc label wana yango moto eproduire nsima mama mongala. Donc ekoproduire nango mpe moto mosusu, mais lokola toza nano na bamoyen mingi te, tokenda na base ya basingle, deux titres, trois, soki na wana pour permettre surtout ça promo nango bien, totourner baclip à temps et puis voilà. Voilà, maintenant mpona ndeko na yo Mignon Abraham, azoloba malamu mpona yo lelo parce que bokabwani. Yo mpo ozoloba malamu na ye parce que lelo bokabwani. Alors est ce que s'il y a moyen, un producteur amonani abi production Gino Caporage, Mignon Abraham pembeni, est ce que ça sera possible eloko abongo esali? Bon, lelo vraiment nga na na confiance na baproducteur te, excuse-moi de te le dire. Et vraiment so producteur aye, nga na kotya baprix na nga teke koswa ye mpe motu. Donc yo fotya likolo koleka ye? Te, nalobi nanga bongo te. Nga na kotya baprix na nga, ocomprendre? Ekoswa mpe producteur ana motu, tu vois. Mais tokoyokana na biso, nga na na label, ye mpe aye, tosangani. Peut-être soki aza na label te, na label na nga toproduire eloko. Eke producteur moko boye afo aya mpena na la mpona si na comprendre makambo ebele mpo mpena nazwa ya dega. Donc mpo moto aya mpenake ye producteur na nga, lofu bana nano na paki eza teke yo nde nini. Soki omi ya nde nini te, ezaki producteur te, komiki masa. Donc nga na kipire, soki oza na mokeji wana ofuti studio, soki oza mbau nga na futi wana, ekomi kipire, voilà. Maintenant sikoyo yango na bi mpona concert wana, est ce que moto wana mpe ndobi pake pake mpe eza bapesi? C'est bon. Bapesi yo, bapesi mpe Abraham, même podium. C'est bon, c'est bon, pas de problème. Toluka la bapeti badame. Ouais, c'est bon, rancune ya te, mon frère. Toa banduliste, tosala ndule ya famille na ye na makambo ndenge mpe na famille na makambo na rancune ani. Guillaume Tiswaka oyoki, président tous les Congolais kati États-Unis, Chibol Mbala Messelinoa, Mikikuru valeur baketi ne valeur balopango. Oyoki déjà ba réponse ya Gino Caporage aussi na bosani te Toussaint Lutangazo, immigration canadienne, un Américain perdu au Congo. Alors tokomokoma na suka émission na biso. Caporage, nini okoloba na papa chéri? Parce que esali plaisir na bafanatique, babengaki biso mpe par rapport ya annonce na annonce kaka ya générique. Yoki déjà le premier fils, esali plaisir na bafanatique tout ya BCBG. Baoyo bandaki kozwa yo impoli, banda omona yo mal éduqué, mosusu baba non, aza kutu mal éduqué te, aza non éduqué. Soki oyebisa bango nini par rapport ya makambo yango, ndenge oreconnaître que papa chéri lelo aza moto asalika ye ozala lelo? Bon, bafanatike mpe mama mosusu balobaka na bango kaka pour s'amuser, bolanda bango mpena te, parce que moto ayebi éducation na nga kaka père na so na mère na biso, peut-être na bamasa oyo tokoli na bango, tu vois, parce que nga je sors d'une bonne famille, hein. Je suis pas n'importe qui, na parvenu te que non, petit moko bakoka tiki te akima na ndule, ocomprendre nga te. Nga eza mpena je suis bauti na famille bien, napesa respect na papa na nga na mama na nga. C'est des gens qui se sont battus pour que nga nazwa éducation oyo naa nango lelo. Mais eza makambo ya ndule, eyaka na bamakambo nango eke bafanatike bazala na bainterprétation na bango na ndenge na bango. Voilà, ça c'est vrai. Donc tokoki koen vouloir bango te. Papa chéri, c'est mon vieux, c'est mon père, donc moto akosimba kutu kote wana te. Biso todefendre nde drapeau ya BCBG. Donc vie générique yango wana, nsima mama Mongala, commandant de bord ya banzembo, bato ya bayebisangaki eza sepela na baolingo, basepela na babidu. Wana banani bayebisaka? Bato bazala na vie mpe tosola na bango. Nyonso wana bato bavanda kuna uta bato wana parfois ye mosunga to na nosola na vie bango bozela no libanda nazwa programme ya mofu. Mamango esilaka, continue. Tos'amuse. Donc wana aza père, wana aza père, mais mwana obunda aluka chemin. Nga na ntelantela, comprendre nga na minute na ntelantela. Polongo, parce que olongwa soda molongo ti. Nga na ntelantela, donc place na omoni ke esolanga bien na otya motu, ocomprendre kotala mpe bacomprendre ke eya vi na nga. Nga nakozwa rancune te mpena na président Kofi ou na président Nyoka Longo ou bien na je ne sais qui mpo ka nasepesa bafan na BCBG. Non, je respecte papa chéri, je l'honore. Générique na nga na ebandeli na bandi premier fils souverain, mpo lelo so ebatanga bana papa chéri, ata tobengi Donald Trump, président Amérique, akoti sika na alongoli Obama. Donald Trump nde nini na bana papa chéri? Oh, le petit là, le petit là, le noir là, le petit là, aosignale bino eza premier fils, eza ngai. Ah oui, ntango olobaka bashai ngenge, bafande balobani? Mais baloba ndeni? Ngai na premier fils Shai Ngenge aza vie na ngai, mais anda nakomi na niveau ngai nakomi nango te, bamongala banini afe na ngai kozonga ndenge omoni siko mabe na bino bozwaka. Na niveau na yo te. Na niveau nga nakomi nango lelo, badubidu nga na répertoire. Eza mwa avantage, obimisi mwa liboso, po kimaki mpe mwa liboso. Non, eza bongo te, eza ke eza nde temps. Nga so nabeti ndule neti na ndule le 14, nabetaka bainterprétation te. Ye nde abeta te? Te, abeta, mais ye abetaka bainterprétation, ocomprendre? Mais nga sikoyo nabeta mpena commandant de bord, na interprété mpe baboka fe na ngai, na interprété baboka fe bokul, na interprété, na interprété na suka nango bolingo mposo dubidu na suka mamonga. Donc nga na premier fils, bango bango ba deuxième, ba troisième, ba quatrième, ti tokokende na basoki 120e mpe. Turo oyibi nzembo te, oyibi nzembo papa chéri te, parce que moto Mais depuis mpe baloba nayiba nzembo, moto yango mpe abeta mpe nzembo yango na abeta te, seke kaka nga. Mais oyo oyibi babeta yango su ndenge? Seke mokolo nzembo yanga, po soki nga mpena neti nazwi polo na yo, fo olandela yango. Soki oza na bord na yo, ah, olandela bord no récupéré yango. Voilà, ça c'est bien. Alors bandeko bata biso bakomo oyeba mwa moke par rapport ya makambo wana ezalaki. Alors disque, c'est pour quand déjà oyo bakozwa déjà na ba DVD na ba CD na ville ya Kinshasa? Bon, mama, CD, DVD eza nanu mwa tantôt plutôt. Eza nanu mwa tantôt plutôt par rapport so nazwi distributeur, so nazwi distributeur oyo amoniki aza tozala d'accord nga na ye et puis à distribuer. Mais le 30 janvier, janvier tana janvier, le 30 janvier oyo nsima mama Mongala eza disponible na monde entier, c'est-à-dire na iTunes, na baplateforme tout ya téléchargement ezala disponible. Donc bato bazalaka connecté le 30 déjà, mona tokopartage balien, bakokende batélécharge et puis baclip baotala na bango na YouTube et tout. Tolinga tokota tisi bavevo, tokota partout, place tout oyo batéléchargeaka musique mpona ba CD, DVD. Donc soki bato baoyoka ngo so badistributeur bazali, amoni ke mama Mongala quand même mpe baoluka ngo, bapetisa so batambwisa ba CD ambulant, bazotuna ngo. So distributeur azali esika botino oyo na yo yango oyo nga na plan abimisi, ya pas de souci. Voilà, na bafanatike nyonso toyebisa bango nini? Parce que tokomi na suka, mwa mbote mpe na bandeko basepelaka na Jino Caporage, toyebisa bango nini et puis osila na ngai Caporage? Non, nga napesi non, merci, vraiment merci beaucoup na tout bafan, bandeko, bana, bachéri, batonton. Ye aza Ah, moto aza mpena kosunga mpe biso na kote promo tolelaka donc promotion eza makasi. Donc merci na bango tout na accueil, parce que omoni ya mpasi, obimisi mpena eloko, surtout générique, obimisi boye, bato bandimi ke ça va. Eza mpasi, ocomprendre? Bagénérique ebele ti ezotepatepa, ezoflotte ka likolo likolo, po bato bandimi yango nano te. Biso so tozwi chance wana, yango il faut topesa merci vraiment na bafanatique, batonton. Napesi bashadu Kuba merci, napesi Jr Kuba, napesi Raf Ngindu merci, napesi Mafulvrejo, babombastique na ele, napesi badidie Bangu, napesi bacargozo Fashion mbote, napesi bagentil Mitwanga mbote, napesi bachilunga Fantasme, bapati Bilele, napesi Patrik Amuli Sapsap, Cédric Kalala, Mike Jijimo, napesi sœur nanga Claudia Bakisa, Belinda, merci pour ma soutien. Voilà, et, na baartiste et tout oyo basepeli nango, neti baselo Scram Melenga, Fabrigas, namoni na Instagram esalinga bien wana. Kutu wana kutu moye kutu oloba te, El Maradoche, champion d'Afrique, Mobutu numéro 1. Donc wana biso tolobi yango, champion d'Afrique ye wana. Si tu rêves de devenir Fally, vas-y, travaille, peut-être tu vas devenir, ya no problème. Est ce que oyebi ke ezosala mpe mpasi na bandeko mosusu batalo baartiste baza? Te, tola République démocratique du Congo, ozotendre nga micro, tika nga na s'exprime na ngai, tanga chance, ocomprendre? Donc bref, napesi merci na ve nanga Kofi Olomide Agbada oviabi. Non, petit na ngai vi asali nga surprise mo moyen naloba ngo eza te. Bino mo bocomprendre yango très bientôt. Vi asali nga surprise, ocomprendre? Libanga. Le petit na ya bwaki soki c'est le grand bien na 2017, premier moto abwaka ye ngai, ocomprendre? Ça c'est bien. Esali grand bien na 2017, premier moto abwaki bamusicien nga, président JB Mpiana, premier moto abwaki na 2017, Fally Ipupa, premier moto abwaki, comprendre? Voilà. Soki kongola mbongo mabanga tu wana. Te, eza mpona bongo te, te, eza mpona bongo te, eza mpona bongo te, eza kaka reconnaissance, yaka reconnaissance. Donc c'est l'avenir, l'avenir moto eloba na biso soki ndeni. Voilà. C'est l'avenir. Donc napesi mbote na Rigo Ndombasi, l'homme, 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 yoyebi place ozali. Bagros bisous na bato, bachéri tout, mami Céline Kaindo Bae Star, napesi Diego Musique mbote, Château Mabe, évêque, napesi Diezola. Donc Château Rouge na minute oyo pa Diego, so oza na DVD te, po DVD na ebimi te, so oyoki na nsima mama mongala te, kende kaka pa Diego. Diego azobeta yango na écran na shop na ye na Château Rouge, obetama, bato baotonda, batala la danse derrière rouge na ye ko nkolo, nkolo tozopesa merci na nkolo. Sere wana mongala tomonaka na nsima. Wana bokomona ye par surprise le 14. 14. Na Saint James. Danger mpe so da programme le 14. Donc le 14 février, concert VIP na Saint James Hall. Donc bomona déjà à partir le 1er février, tobanda bapub dans 2 semaines avant événement, tobanda bapub, banderole, spot, oyebi kaka nde tosala wana rep na show, bodécouvrir ndeni topréparé le 14. Tobenga mpena bato tout oyo bazala na Kini, baya pene ebele, otia na prix mo normal, bato tout. Bino nayebani nanu. Voilà, faut toyokana, toyokana na vie nanga Gbada, viaka démocrate a dictateur te. Soki ndeni vraiment namoni mwa boye, ok, c'est bon. Taka na fete disita na banderole te, totya chino equaliser nga bife bakisa caporeji abi ome caporeji, nga nayebi yango te, nga me fe d'abord mwa mikolo, bato balela ngo, c'est vrai. Donc totie caporeji, abenga moki na raison mpena komona mpena caporeji wana, vraiment na raison. Mais pourquoi pas makambo boye kosala yango na papa chéri moto pamba oyo aza pere na yo? Makambo masolo ozobeta, pourquoi pas kobeta wana papa chéri? Naza vie na ngai te, soki asali label nga parfois premier fils moto ya liboso. Nanga toza na chance, ezofaire voyager bato ba mikili, ba États-Unis. Bongo label mpo asala yango, il faut kaka nde miboma to asala ndenge nini? Okoya mpe oye mpe pa vie na yo, osololi na vie na yo, mabe eza te. So esalami ndenge wana, nakoya na ngai kokanisa teke kobule fo te, ocomprendre? Lokola obi fe aza na chance, toluka mpe ata kota chance ve. Amema ata mouvement na Canada ya mabe te. Voilà, merci. Grand maître Franco amema mpe Viva la musique na visa 80. Voilà. Une histoire. Ah, voilà. Voilà. Je pense que aussi si là. Non, bato tout napesi bango mbote, napesi ba chéri tout ya mikili, ba chéri tout ya Amérique, ba chéri Asie. Napesi président Kadima na Dubaï ba mbote trop. Donc euh, bato tout balingaka bo continuer ko consommer nsima mama mongala. Toza na ba semaine. Là tokokisi un mois te mais bato bamokanisa neti oyo tosi tokomisi 6 mois. Donc bokota na YouTube Gino Caporeggio officiel bo s'abonner et puis euh, bomona suite ya baclip baclip mosusu ya commandant de bord oyo bato badécouvra te na bandekisa yango sikoyo moko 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 mpo bato bakoka kodécouvrir. Merci na yo Yves na nyonso osalaki mpo na biso 2016 oyo mpo osungaki biso, ozalaki na biso na bapasi na bisengo. Lelo mpe tokoti 2017, yango omoni tosalaki honneur tobwaka yo na générique oyo. Wana eza nango kaka ebandeli, ozalazalazalazala kaka. Donc na masa na biso cameraman Raïs Tangi, en tout cas Raf Ngindu, garçon oyo Raïs, faut bomba ye bien po defa te. Voilà, nayebi ke olinga nyonso opesa numéro te parce que te numéro bayebi déjà. So balingi bacontacte page Facebook kaka Gino Equalizer Brown Sugar. Napesi mbote na Sifa petit quartier, mwasa mokusa aleki cheval na ntanga na awumeli na kina. Kasi tozabunda mpona mamongala nde mamongala evide boye, azonga na ye, azonga na ye bana poto kokenda ngo bongo te. Eza makambo ya mosala. Petite attaché de presse ya mouvement, azosalaka boulot, comprendre. Azozonga mikili yake, esala bémission na Château Rouge, asala bémission na Basuisse, asala bémission et puis alobelaka mama mongala.